Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo. Yesu, Yesu, Yolingo, Yolingo, Ozali, Soya, Ozali. Mon Père vivant, que j'adore, nous te remercions encore, sans cesse, nous te prierons toujours, sans cesse, à cause de tes bontés, à cause de la grâce que tu nous as apportée, la grâce que l'homme ne peut pas avoir de lui-même. La grâce qui vient seule de Dieu, nous t'obéirons. Nous te rendrons toujours grâce, l'amour, l'honneur, la gloire, parce que tu es notre sauveur. Merci mingi Nzambe, na oyo yo oza kosala na kati ya bana na yo na mabele. Banda mokili etongama tena lelo oza kaka yo Nzambe oya kokani na yo azate tosengi bolimbisi na oyo nyonso zoleka na présence divine na yo na présence spirituelle matérielle physique tosengi pardon mpona mokili mobimba olimbisa mokili mobimba pamba te mokili mobimba ewuti na moto moko oyo aza Emmanuel oyo aza liloba oyo aza exécutif ya nyonso na maso na mokili limbisa mokili oyo Nzambe toyebi ke liloba na yo eza monene eleki maso na mokili me limbisa mokili limbisa de génération de génération. Pardonnez biso. Pardonne comme à la 5e génération. Mais multiplier yango lisusu et comme éternel. Et banana yope bakoma na éternité na kati na ndako na Nzambe au nom de Jésus-Christ. C'est possible. Pamba toza Nzambe. Koki kosala yango okoko changer mitema na biso ekomi ya kitoko ya Emmanuel kotala na biso ekokoma ya Emmanuel masolo na biso ekokoma na lolenge ya Emmanuel nzoto na biso ekokoma lisusu nzoto oyo te ekokoma ya Emmanuel pamba te ozali nyonso na maso na mokili oyo yo olingaka ekokisamaka esalemaka nani akoki konterkale yo Satana nde alingi kozongisa moto sima me yo olingi kotombola moto po osali moto na forme na yo na volonté te me na forme na yo yango wana oye kotia moto à vivre la vraie forme de Dieu à vivre la forme qui a été écrite dans le cœur de Dieu parce que Dieu est la parole. Dieu manifeste la puissance, la divinité, la grandeur de sa parole en son monde qu'il a créé. Dieu est la vie des hommes. Au nom de Jésus-Christ. Tant que yo limbisaka bato, pasi wana ezalaki na bato, ekosila. Pe ekolongwa kaka na bato te, ekolongwa pe na bibele, oyo ezali banyama ya mokili, bandeke. Bambisi na mai pe bazwaka punition pona kanda ezwi mutu ezwi pe tina banyama na bandeke esika nyonso mokili ezali mabele pasukaka mai eninganaka po eza kanda na yo likolo eninganaka po eza kanda na yo me tosengi mawa na yo po toza bana na yo tosengi bolingo oyo eza monene na yo patience na yo eleki nyonso yango na lelo ye oza motema koleka nyonso
oza bolingo ya monene oyo akokani na bolingo na yo azali te. Oyebi ke moto aza nani, me yo ozali Nzambe. Tozongisa matondo olimbisa biso. Baye baza na bisika ya pasi, baza kose manifester guérison te, mais yo na présence divine lokola liso na yo, matoi na yo, nyonso na yo ezoyoka, ezomona biso, se tozwi yango deja. Tozwi oyo tozalaki kozela ndenge biso toza koyembela bapara na biso, papa ye nzala esili, mama ye nzala esili. Yo ozali papa, okotikalaka toujours tata, okotikalaka le père, okotikalaka toujours Nzambe. Po nyonso ewuti epai na yo. Tozongisi bolingo na kombo na Yesu Masiya tolobi amen. Nzambe ntango asalaka bato akreye pe étoile na likolo. Soki moto azongi étoile mpe ezongi. Soki moto azovivre pe na étoile na ye. Yango wana nalobi ke tozali ba étoile ya Nzambe na mabele. Ko ba étoile oyo ekongala makasi kola sanza, ekongala mokili mobimba bakoyeba bana ya Israel. O Nzambe oyo asala mokili oyo ya ye esimba te, ya Satana ekende kosimba, eske ezala normal? Likambo yo sali ya yo ezokende koresir te, osali yango bien, me oyo ya mutu mususu ezoresir, ya yo elali pongi, ya yo ezokufa, ezonyokwama, eske ezalaka? Me Nzambe aza capable andima ya ye ezomasima po ya ya komatisa yango. Andima ke oya ye nyokwamaki, ye aya komatisa yango. Haleluya. Ozana, ozana, ozana. Mukile moni ke bango baza ba Nzambe ya mabele. Babosani ke Nzambe oyo aza moko. Oyo bango basambelaka na ignorance, soit na hypocrisie. Me Nzambe wana azongi kaka na kombo oyo bango bayebeli ye. Na kombo mususu te. Kombo bango bayebi. Po bango nde ba multiplier nombre ya ba Bible. Bana na ye ba multiplier nombre ya ba Bible. Oui, basala Bible na monoko na bango. Mais bango kuna oyo baza ba ennemi de Dieu, ba multiplier Bible na monoko na bango. Na minoko na biso te. Pona kolakisa Nzambe awotikalaka kaka Nzambe. Po Nzambe akotambusa ennemi na ye. Nzambe akosala oyo ya lingi na ennemi. Même na Satan, Nzambe akosala oyo ya lingi. Satan koyeba te. Ennemi pa koyeba te. Mais Nzambe nde azosala yango. Yango na prière na ezalaka. Yo Nzambe ozomona biso, mais biso tozomona yo te. Tozomona makambo na yo te. Benemi tango bazoya koluka biso. Benemi bazomona biso. Mais bazomona Nzambe te. Mais Nzambe bazomona bango. Elingolo bane. Nzambe azana likolo ya nyonso. Yango na prière na ezalaka. Ozomona nga po naza na yo. Me ye demi wana azomona nga. Mazomona pe mobimba na nga te po yo za likolo na ye. Ye azomona yo te. Oyo aza camarade na yo te. Ye azali Nzambe. Ozomona. Epai mayele ya mokilo eza koselela esika wana. Bamoni banyoko na bato mosusu na mokilo oyo po bazomona bango. Po batango baza besclave. Po batango baza ntina te. Couleur na bango esepelisaka bango te. Bataille na bango esepelisaka bango te. Lolenge na bango ezwaka bango te. Ah, mais oya salaki yango, ayeba salaki yango na sagesse, asalaki yango na ignorance. Na ignorance pona bato bazwa ignorance. Mais yaza intelligent et sage. Asalaki yango pona tia bato na confusion. Bato bakote na confusion. Po biso toza mindele, bango baza ba noir. Bango baza mikuse, biso toza bataille géant. Confusion. Baza ko juger l'apparence trompe. L'apparence trompe. L'apparence trompe beaucoup dans ce monde d'aujourd'hui. L'apparence fait que tromper.
L'apparence fait que tromper. L'homme a caché de bonnes choses à notre intérieur. Dieu a caché de bonnes choses à notre intérieur, dans notre sens de vie. L'apparence ne vaut rien depuis le péché de l'homme. L'apparence ne sert à rien. Ce qui est à l'intérieur de l'homme, c'est ça qui travaille. À l'intérieur de l'homme, c'est ça qui met l'homme dans sa force, qui met Dieu, il soit son Dieu. C'est ce qui vient de l'intérieur de l'homme, pas ce qui vient de l'extérieur de l'homme. Offrande, millions de dollars, il y a bon dans l'église, mais batouana, soko tali bango, basopaka makila. Est-ce que toi tu peux acheter le paradis par l'argent? Non. Et kozala oui, ce qui peut monter manayo, ezana oui na sanctification. Olobi mbongo nanga nyonso ekokendeke kaka na Nzambe pona zwa lola nanga. Ce qui peut yo oza première chose pour lingo ya ye Nzambe. Mais yo zali sanguinaire, osala échange na paradis na mbongo ekosimbaka te. Ekosimbaka te. Nzambe aza na besoin d'abord ya motema na biso. Soki mitema ya motema na yo. Nzambe aza na besoin ye akos o yo ozala temple epai na ye. Pona yo omona ete ya solo Nzambe alingi yo. Oza na zero. Mais temple na ye eza kitoko alingi yo. Opesi ye apamboli yo. Olingi makasi apamboli yo. D'abord le cœur, le temple, qui est son siège en toi, dans ta famille. C'est ça qui importe d'abord. Mais mutu azali sanguinaire, mutu aza mutu alukuta, mutu aza n'importe quoi. Dieu ne le voit pas. Dieu ne le voit pas. Dieu n'est pas pour les méchants. Dieu est pour ceux qui sont bons dans leur cœur. Dieu ne voit pas ceux qui ne sont pas bons. Il ne les voit pas. Dieu voit ceux qui possèdent le cœur de la bonté par sa divinité. Pour Nzambe azamalamu mingi. Mutu asalaki mbongo te, mutu ayeko kota mbongo na mabele. Mutu abotama na eloko moko te. Mutu abotama na nini? Kaka na motema. Inclus son corps. Mutu abotama ki zéro. Comment tu ça la échange? Mutu azoboma batu. Asa l'échange na ye. Pour azwa Nzambe. Yo kanisi yo koko somba Nzambe. Na makambo ya échange. Non, ça n'existe pas. Ça n'existe jamais. Osomona. Nde yango wana. Mapamboli eyaka na ndenge tozopesa Nzambe. Mais owuta na motema. Soki yoza na motema te kopambola Nzambe te. Ewutaka na motema. Nzambe peut te laisser d'une autre façon, d'une autre manière. Po yaza na kati na biso. Nzoto oyo memi, soko omemi yango malamu te, ekozala écrasé. Parce que Nzamba sali yo parfaitement. Faut vivre na bosembo. Bon, nanangi to sala moi introduction ndenge Jésus-Christ azo memela biso, parce que azo memela biso ndenge ya lingeli eza volonté na nga personnel te, mais ezali ye ndenge azo memela biso. Ce que totali aza toujours que toucher biso na côté amour, parce que bino bana royaume bozaba étoile du monde, bozaba étoile o ezalaki en réserve na bonzambe, l'étoile wana ekobima. Lelo na Congo eza na étoile moko setelama, mais mingi ba mona yango te. Étoile wana setelama, kimbanga lobela kyango, mingi ba mona yango te.
Mais bino bozala ba étoile na mokili mobimba. J'ai bien dit les apôtres de Dieu à travers le monde pour enseigner mokili ko banga bino et ko yokela bino oyo nzambe alobaki na Daniel. À la fin du temps, les saints de Dieu auront l'autorité au-dessus de toutes les autorités sur la terre. Yango wana eza bino me boza komi yebana te. Pona nini boza komi yebana te? Pona nini faut poser la question? Pona nini ngai nazomona ke naza eloko te? Pona nini ngai nazomona boy? Pona nini? Raison nini? Biso toza lelo ba disciple nzambe, mais tozo yebana te ke toza ba disciple nzambe. Na ko répondre kaka, eza kaka moko, eza mitema. Eza mibale te, c'est le cœur de l'homme qui est mauvais. L'homme est mauvais par son cœur. Nde yangwana tozo yebana te, tozo yebate nzamba pesi. Mais moto aza na motema ya nzambe. Banda baboti ye akokola aka na motema nzambe akolinga kobebisa motema na ye te akolinga kokorompre motema na ye te po motema eza valeur oyo nzambe alingaka. C'est comme plus que l'or précieux, plus que diamant oyo nzambe asali na kati na biso. Eza kitoko mingi, eza pe monene, me biso tozobatela mote. Yango wana toza kosenga na bana ya Nekongo, s'il vous plaît, bozali différent envers les autres. Na nzoto toza ndenge moko ubie kutu bango baleki biso na bataille na bandenge tokoko monela ndenge tomonaka. Mais je vous dis, nous sommes distingués parce que nous sommes le peuple élu. Eza mawa mingi na kritike na ngai te. Pona nini nazolo bango? Eza na bato misusu tosololi mingi face à face boy. Tozu bataya ko solola. Mais parce que sema na bango eza lokola bayoki zéro. Neti ndeko moko boye. Atinda na biso pe ba message. To sepelaka nango. Apalaka sur le royaume. Apalaka sur papa na bino. Apalaka sur l'avenir ezoya. Toza na mama na biso moko akotaki tanga yoka kiye. Tanga yoka kiye. Akoti directement na royaume. Mais quelqu'un qui parle ici, ozo pesa bana nzambe espoir ya kondima Yesu. Mais et à la fin des comptes, pas à la fin des comptes, toujours dans le chemin, au bandit koloba biloko moko na kati ya monoko na yo. Pona nini? Pona lokoso ya mokili. Tu parles de choses comme si ce n'était pas toi. Tu parles de prophéties. Oyo yo moko zo contrôlant ngote comme tinde la bateau. Comme si ce n'était pas toi qui parlais ces prophéties. Des choses pareilles. L'homme est mauvais. Des choses pareilles. Otindi pe olobi na bato n'importe quoi. Nzambe ndazo loba na yo. Nzambe lelo loba na yo comme ça. Demain il te parle différemment. Après demain différemment. Est-ce que Nzambe na loba na désordre wana? Botala ba vidéo na nga kala. Boyoka ndenge na loba depuis 2008. Tina lelo boko mona ezaka kana sangwana. Message ndenge moko. Na sansaka ngote. Ndenge moko. Moto ya buka kalukuta. Tanga koloba lelo. Loba koloba makamususu. Moto ya loba kana satana. Tanga koloba lelo. Lobi kona koloba makamususu. C'est la même chose. Tomona ki na royaume. Repentance. Oh, et si repentance c'est ça. Lobi repentance c'est zongi. Comment on peut parler trois choses différentes? Quatrième chose différente. Cinquième chose différente. Et ça l'a raté. La repentance est aussi la raté. Chaque jour, l'homme pêche. Nous t'achètons chaque jour. N'a pas un. Vous allez qui bien. Na un. Na seconde, nous t'achètons.
repentance aussi la ndenge c'est la terre. Ti Emmanuel a reçu totalement ordre ya mokili mobimba. Et côté na kati système ya royaume. Ya mwana Yesu aloba eloko ya malamu na sipela nango. Makambo to lobaka botala ba caractère na biso. Nous parlons de bonnes choses, mais bolande la biso na ba caractère na ezaleli. Mais muta koko tengama c'est normal, muta sa faillible, c'est normal. C'est Dieu seul qui est bon. Mais il faut ozala toujours na routine na yo, bana Israël. Boye bakango bien. Donc on méritait le royaume de Dieu sur la terre aujourd'hui si nous ne sommes pas confidentiels avec discipline, avoir la crainte de Dieu, to lingala biso na biso, to limbisa na biso na biso, ce que ça témoin été, ego simbate. Nzamba za propre, aningi bana na epe baza na propre. Ata bazo memeso poids lourd, ozo kokate. Continuez kaka komema poids lourd na yo. Jusqu'à la fin, oko resira mo. Oko bebisa foi na yo te. Pona bangeli ya balabala. Oko bebisa ngo te. Lelo oyo, soko landi bato baza ko te. Na lelo, ba génération de génération yebele. Na o baza ko te te ba ye. Oui, c'est normal. Bana bazo bota ma fo ba te ya. Mais zana na position na yo. Ministère Nzambe esuka kate soko komi vie age kei olembi okoki lisusu te mais na makasi ekoki kosela te. La mission doit continuer, mais mission na yo ekokozala rempli peut-être 6 mois 2 ans 3 ans ezo dépendre kaka na volonté ya Nzambe, mais yo ko continuer ko servir na mission wana, ko continuer ko servir na mission na yo. Nde ya wana yalaki introduction pour to kota na lolenge oyo Nzamba lingi to zalela, mais il faut to zala ba dynamique et ningo loba blender le guerrier de Dieu dans le ciel sur la terre. Ceux qui sont choisis sont des guerriers dans le ciel sur la terre. Ceux qui sont choisis to zalaka ba kameleyo te tango ngai nazomona ki likolo yindi ba insecte ezoya ese komi na likolo pona ekota na mabele lelo to komi wapi tango Nzamba lobi na tieyo témoin oculaire. Je veux briser le monde, frapper le monde, pasi ya makasi goya lelo toza wapi toza na ba grand prophète ba mikomi saka ba grand prophète ba homme de Dieu o ba mikomi saka les grands hommes de Dieu, les prophètes des nations, ba grand pasteur o ba salaka ba view ya ba 200,000 ba 1 million ya ba view lelo baza wapi? Ba église ekangami, ba église na bango ba tonyango na ba valeureux lelo eza wapi? Nana bino tozo solola na balabala ndenge Yesu azalaki na bangomba, me bozo bateke to solola kape na bangomba bozo yebate bozo yebate ke to solola na kati likolo ya mai tozo na kati ya masuwa tozo loba. Vous ne connaissez pas ça? Bozo yebate ke tozo na kati ya nzete. Vous ne connaissez pas ça? Bozo yeba na balabala tozo tambola tozo pesa la bonne nouvelle. Jusqu'aujourd'hui nous continuons tozo pesa bonne nouvelle pour na batuba yebelete. Non, mais tozo pesa bonne nouvelle pour na batuba changer. Oyo pa kozwa akiko changer moninga pour Israël ezali singa courant. Biloko oyo nanu boyoka te boyoka ngonde na royaume. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Nous ne sommes pas des monotones, personne de parler des mêmes histoires. Naso yebisabino. Nous ne sommes pas des monotonies, bien pour bien parler. Les lobby yango, non, nous changeons. Parce que notre Dieu est sage et rempli de l'intelligence. Notre Dieu, c'est lui-même la parole. C'est lui-même le verbe être. Je suis.
c'est lui-même qui fait ça. Aza ingénieur, aza mathématicien, aza... Comment vous ça comme il y a batté? Hein? Comment vous ça comme il y a batté? Il y a un autre personne nzambe bien te. Ce qui totali makambo yo, oyo wuti koleka. O ba message oyo totanga qui passe que na koti na kati ya révélation. Total ndenge nzamba lobaki. Mais yamuna likamuna ina lobanano avana kende na wana nano nakuta na mama tondo. Mama tondo sa bandi ko lobelanga likambo. Mais ngai moko pe nzambe sa so lobela nango. 3 ans passés, si je me trompe pas, faire là-bas 2017, soit 2017, soit 18, non, exactement 2017, na sala ki vidéo kutu na lobaki na lukango pona na méditation lelo, méditation zunga iti kaka prière bozo banda nga na chambre na révélation. Ozomona nzambe sa lobaki ndenge photo zonga na pays natal. Loba yango na loba yango pe na royaume ba oyo baza royaume ba doyen ba yebi yango oyo nzamba lobi ke akangi scorpion akangi boye akomisi ye muke atie na kati ya mulangi azotala ye boye yo tiaki lolendo lakisanga lolendo na yo tiaki yango na sambelaka yo monaka satana me satana monaka yo te non monaka yo te soki satana ninga mona yo aya oya kotelama azoko kotelama liboso na yo po akize bana na yo me satana awoye bandeko yo zali te ko yo ndo salaki yo kanti nzambe te nzambe to masani mukila ayebi te ke bato ba baloka ayebi te ke ba esprit ya sel ko la satan le lucifer ako baloka nzamba ayebi nyonso. Mais Nzambe aza motema monene, il est trop patient. Atika kapo batuba bongo ba changer. Batuba bongo ba revivre. Lelo mokili mobima. Les grandes puissances nabandako prisonniers. Oh yezali guerre, il y a 3e guerre mondiale. Batuba kanga na bandako pona nene, pona malade. Et c'est la guerre. 3e guerre mondiale. Le lion de la tribu de Juda. Alléluia. Yamuna tozolo makambo seto lobi yango bambula na bambula. Na yeko yoka pe mona na nga maliki ayoko yebisanga président Obama pe na tanga akomaki na vers fin na ye alobaki likambo ya ba virus moko ko ya na mboka eko sakaje mabe il faut na congrès ba siéger ba luka ba fond ba préparer ndenge nini ba koko sala. O moni tango yosu message o pesi prophétie. Mais message wana eza yote ezomuti na nzambe mais foko yoba ndenge yo kopesela message wana ata soki bato ba préparer ba financement ba fond mbongo ekoki kokanga likambo ya nzambe te mayele ya bato ekoki kokanga likambo ya nzambe te ba prophète bazwaka message bapesi po bato bazonga na nzambe bato basukola mitema na bango na liloba wana basenga nzambe limbisa biso po nzambe pe ayokelaka bato. Nazalaki na Arabie Saoudite naza musulman ba musulman basilikaki ndenge Saddam Hussein anyokolaki Iran na ba nucléaire bazokufa mabe penza ba saoudien wana na Arabie Saoudite barabi nyonso babetaki alerte na ba mosquée to sambela nzambe apinir Saddam Hussein ekokisamaki ya nzambe bayokaka ata baza ba musulman baza bana na ye kaka bayokaka ils écoutent. Tango tsunami esalamaki église moko bazalaki kosambela basala témoignage que avant tsunami il y a des années babandaki kosambela na nzambe envahir mai po ezalaki na pembe na mai aucun jour et envahir église wana babandaki ko prier des années le tsunami ye mai kotaki na église wana te pour vous dire que nzambe ayokaka na mitema atalaka ba building wana te
atalaka pe na ndenge na biso te ke yo za catholique to nini, parce que Dieu qui est le créateur de toutes choses. Nzambe alingaki mokili eza na boye. Je vous dis la vérité, que la vérité. Pona lokumu na ye ekokisama. Ba religieux bele ye na mokili oyo. Nzambe a permettre yango par sa volonté permissible, pas par sa volonté parfaite. La volonté parfaite, c'est Jésus-Christ. Dans le royaume, il y a Nzambe na mabele. Où il y a na Congo. A permis que Congo a souffrir. Il a permis ça. Il est le sage des sages. L'intelligent, l'intellectuel des intellectuels. Dans l'icolo ya nyonso. Personne ne peut se comparer à lui. Dans un épisode de solo. Alingaki mokile zarabo. Lelo tomone fondation ya mabele. Ezaka ndenge moko me bato na fondation ya mabele ba se trouble. Yangwana tozolo babande konanga. Vous êtes, je répète encore, la grâce que vous aviez yi, nazo flatter binoté, nazo lo baté pour nous convaincre moko na moko, mais j'ai dit la vérité, rien que la vérité. Lelo tomoni yango. Nde toye ba évidence, il y a royaume notre Père qui est aussi. Que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Lelo tomoni yango, c'est règne parfait. Oh, Yémoka le dit, mon règne est mon règne parfait qui est venu sur la terre. Il n'y a pas un règne pareil comme ce règne parfait d'Emmanuel. Non. Yamwana ekopesa lokumu. Mokili mobimba. Pe mokili bako sepela. Bako lobana Jésus. Pona nino salaki boya fante. Kaya papa nanga kufa. Mama nanga zalaka te. Batu nanga bakenda. Bazomona oto zomona te. Et puis, génération Oyo, nous sommes des gracieux parce que nous vivons l'accomplissement de Jésus-Christ. C'est une grande évidence. Oh, basali ba miracle na ndenge. Basala miracle oyo, baya kolongola maladie oyo. Tu vois? Yango ozomona biso toyebita ya Nzambe ekoki toza conscient ezobanisa biso te tozobanga mpe maladi yango te mpo Nzambe sapesi biso mayele ya kovivre même lisusu bayebi yango te. Yango nazoyebisa la façon que l'Éternel Jésus-Christ par sa bienveillance nous parle, nous sommes exceptionnels. Nous sommes exceptionnels. Oya bimina royaume Amiye Barake, asali pas derrière. To forçaka te, tozo convaincre mutute. Ezali kambuya molimo santo otorobaka au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Vous êtes des étoiles brillantes dans le monde. Bientôt mukili ekoye bapino. Yamona tango tozo tuna ba question. Fumo yoka kamalamu. Bo senga na molimo santo. Après son réponse à malam. Bon précipitate. Soko zanango loba. Ata soko yebite. Eza échec. Oza le dernier te. Oza le premier te. Mais eza connaissance au Nzambe. Azali ko apprendre biso na royaume. Pour na l'église. Maté na bango boyete. Ne bisabino. Non. Maté na bango boyete. Boyete na l'église bambula na bambula. Bomoni yango te. Komoni yango te. Soto sote na barabara. Ndenge papa na ngazaraki. Na barabara. Likolo ya mai. Na kati ya nzete. Oto zobenga arbre de la vie. Est-ce que bino bozo yeba ke boza na kati ya ndako na ye? Bozo yeba mote. Bozo mona nga po bofani na bandako na bino. Yango na komona que le monde de Jésus c'est le monde des mystères. Ko comprendre mote. Yango na moko na zondima. Pona kolobana nga bakombo te nazondima oyo pena batingami na royaume oyo malgré ba difficulté bazui ba échec bazui ba combat bazui mais batingami na royaume ce sont des bons combattants mais ba msusu batikinga kaka boy bakena bango basape ba combattant ya bien
mais nde ignorance nde ezalaka mingi na mutu. Basala bango ba combattant, bozana bino ba combattant, ba guerrier pour bien parler. Mais mutu akokamaka kaka mobimba te. Mutu azalaka na ndambu azape quelque part azolala pongi. Ozomona. So to bito pese exemple. Okomona bato mso to komona bango mabe, mais baza malamu. C'est toujours ça. Bato mso baza malamu, bakomi mabe. C'est toujours comme ça. Eza ndenge viezo kende. Yango na repentance ekoki kosila te. Repentance ata ngai moko na lobaka na Nzambe soki na lobi mabe na kati na nga pona bana na limbisa ngai. Toujours ce que je demande pardon. Ata soki na fukami na omona ngai mo na kati esprit na fukami. Ata na fandeki na position nini na kokita fo na fukama. C'est ça. Donc eza likambo yo eza monene ya Nzambe. Eza mawa, eza feza na biso. Avoir pitié des hommes causa na mawa. Donc, forcer le destin, c'est Jésus-Christ qui est l'Esprit Saint qui fait ça.